Mbote le sous-balé balani à comment venir de message au Koutana biso na bino la kakibino mbula ebeta moyezala butu et ingela tous en pour servir République démocratique du Congo aux mboka na mboka na yo ba Congolais ne surtout ce que bolingo za informer pour na mboka na biso Congo ndeko Eliezer Trokoma na YouTube na biso na télévision ça canal 62 to comment télévision pour la information ndenge et les karanamboka na biso Congo biso awa to pesa ba information générale ndeko pe ozana makanisa ko pesa pour na mboka Congo aye to sololi mais ko décortiquer ba sujet politique ezara ma solo na député donc so ngana silisi 22h boyambi bongo ndeko Eliezer donc ngana bananga za ondire ba soanan donc avaye soya donc ngana za ka wana pour annoncer arriver ya Messi na makometali politique christianisme te pour yo le bote na makometali politique na chaîne na biso donc na za ko Jean Baptiste yeko na za ko Yesu Masia donc na ye na lobby arrivé na ye et puis ya roya ko décortiquer solo na meka ko solama muke makambo itali arrivé à Joseph Kabila Kabange na mboka ya Goma bande ko bakomi Didier Kiku zana ilo côté Didier Kiku kufa kala mingi te bakomi ba de o c'est ba koma mais pour mes athées mais na linga bande ko ba ye ba kaka même ye Joseph Kabila Kabange ata utili ko so comme ko ina c 1m80 a kokima yango te il faut bisakaye Joseph Kabila Kabange oui aux président oui aux président oui aux bon congolais oui il va rappeler un jour il va ko benga kayo mowei ata lelote bozo on a bien ata ko lelote lobikuna akokufa kaka donc biso nyo surtout aux anambongo te égal 1m80 muto lekango muto kima yango muto ba ko sauter yango azalité tant que mona ke Yesu Masia mwana na Nzambe aleka nzela wana muto sa ba cérémonie bakati mutu litoyi pa aya simbo litoyi zongi azu ezaki na sete aya simbo litoyi zongi azui boye bangulu esprit ba mutu apesi po bangulu boye bisolo ya fleuve Nil Égypte Moïse abeti nzete boye mai kabwani bangutu basani mutaleka 1m80 azalité donc pour vous dire na mokili oyo ko tutaka tolote tata nzeme mokili ndaleki bato nyonso to toye awa liboso na bino to beteki masolo ya commune ya Matete ezana ba problème kilikili banzela ya malonga te gestion ya commune eza chaotique bandeko ya commune ya quartier Malandi na quartier Mutoto batindi ba vidéo bomo ya ndenge nini commune ya Matete ko fonctionner eza ko évoluer merci mingi na bandeko nyonso tout ba pesi ba information crédible pour la commune wana mais lobby na koyambela bino motindami ya mesele beaucoup mais ya commune ya Matete boko melanga ba question botindelanga ba message et ko pesa nga makasi ya ko poser ndeko ya koyawa poto sola na makambo tali gestion ya ba salité ya ba terrasse ya kirage ba terrasse ya ba wenze ya éclairage public ya sécurité ya commune ya Matete boko melanga ba message to ko la face d'un député honoraire asa chevronné na makaba presse to sola na makambo tali commune ya Matete awa liboso na ngai na ebisa kibino ke ba congolais ne surtout o bayara makama malamu na makanisa na mboka ko to partageaka plateau te boya moto te te mbaka moto ne surtout banda to sera spécial et dingue moto na ngenge ba congolais bele bayaka ko pesa makanisa na bango alors to fondera plateau ouvert na moto nyoso lelo nazo mabongo ndeko moko Fumungoma auti ya direct na village ya Chela kuna na Congo central aye kotala biso elongo biso na bino to landaye mainini oyo amemeli biso ya sika message benini oyo tata nzeme mokila tindie aya kopesa biso na mokolo mwalelo mbote Fumungoma. Oui, mbote papa journaliste, mbote batata, mbote ba mama, mbote batonyo surtout ke na kulanda beto mbote na batonyo surtout o bazali kolanda biso partout dans le monde. Ngai kombo na ngai Fumungoma na utibongo na village ya Chela na Congo central. Message nini amemeli biso uti na village Chela na Congo central oui.
na chela yango ozole bango na kombo bayebi yo ozalo ta na selemba wawa to uti na chela ya solo. Oui, papa journaliste, ngai nazali basé na Congo central. Awa na Kinshasa nazali mopaya pe na ya kandi kopesa ba message par rapport ke biso ndenge tozalaka na village na Congo central. Tozalaka musika yango toyaka awa na ba chaîne ndenge bo invitera biso pour ke koya ko panza sango malamu na batu oyo nyoso tu bazalaki na bobungi ya pouvoir ya bokoko na bango bazali kolanda ba branche oyo zali ya ba mindele yango na yeko pesa message par rapport ke batu bazonga na coutume ancestrale. C'est un peu ça. Coutume ancestrale babilo la tiwana. Les autres pesa mo confusion mo ke na mboka la biso surtout na Kisasa. Bilo relati yo somba ki pe ana royauté yo moko yaki na ba pesa ko pesa to pe sombika relati ba mo bengo mon chef coutumier parce que na mboka on a biso Congo na Kinshasa beaucoup de réalités zo mon na mboka o bisi na bato ba intonisa ki yo comme chef coutumier. Merci beaucoup papa journaliste pour la question. Alors pouvoir ndenge ezali wana et pour n'importe qui te ba pesa pouvoir ezaka na ba ponamina yango ngai nazali 8e génération ya koko o babing koko ntoalani. Koko na ngai mutu apesa ngai pouvoir oyo koko ntoalani nazali 8e génération. Alors tant na lati bankodia o ezali 4 éléments parce que tozali na 4 éléments tozana na esprit ya moto sembika ntoto sembika maza sembika tia sembika mopepe puis na ba soldat o batamboli na kati ya 4 éléments ndenge nazali na pouvoir na yango pe na lati bandungu o babengi ba zeke. Ils allaient ba pouvoir oyo ancestral. C'est un peu ça. On est ba aïté, oui ba aïté lia. C'est ba aïté. C'est ba zégi ba aï. Faut dire demander ba aï. Exact comme moi on est ba aïté. Pour ba aï ba kansi. Papa journaliste mutu oya sebi mando ki batu na kambula na été. C'est un peu ça. OK, pesa message oyo nango ba congolais na ba congolais nyosu bazolanda biso sikuyo. Ba linga message oyo Fumungoma ayeko pesa biso na Kisasa awa tina ba réseaux sociaux. Oui, message na yeko pesa premièrement que zali na bato ebele bazali na bobungi makasi bazali kolanda ba branche o zali ya mindele. Rolanda ba branche o zali ya ba mindele bango bazali ba étranger. Mundele tango za étranger et puis na ba esprit o bazali ki recommander na munoko oyo zoloba ezali correspondre te. Donc ngai nazali na pouvoir ya ancestral ya bakoko yango mutunyo surtout tango zali africain il faut azonga na coutume ancestrale aye ba coutume ya bakoko na ye yango na ye kopesa message na batunyo surtout bazali koko na bobungi banaki kolanda ba branche oyo ya ba mindele na lali koyebisa bino message en tant que Fumungo 8e génération ya koko ntoalani nazali kozongisa bino bozonga na coutume ancestrale pour tolanda gande lokolo ya bakoko na biso génération de génération bato bazali kobunga branche ya mindele okende boy na ba mindele ba makambo makila be convenient et tout ozobota bana bazokoma bizengi et puis aux en bon ebele mais moi banano to obotaka baza ba bizengi mais kasi na kati ya coutume ancestrale na pouvoir ya bakoko na yo ba ancêtre na yo ba ko sala o mabete koko no akopesa ba solution na ba problème o iso déranger c'est un peu ça problème on nini oyo ko pesa solution spécialité na yo zali nini mais ka ko étaler yango toujours sala émission bande ko bazo landa biso bande ko bazo kokoma temeka ko sola mokebi so nyonso ensemble. Oui, spécialité dans ngai ndenge nazali bongo soki na lobby spécialité nga nazana spécialité mais nazali guérisseur spirituel to docteur spirituel ancestral. Donc nazana lolendo tant nazana na lolendo nazo recommander déjà 4 éléments dans recommander esprit ya mai ya mabele ya moto pe ya mopepe. Donc 4 éléments sembika ntoto sembika maza sembika tia sembika mopepe ya onde moke na lolendo na osamu na ko pesa batu ba solution na ba problème ya ikena ko déranger bao ya spiritualité. C'est un peu ça. Mais là autant quelques na linga mais autant même le Congo ba solution yango eza ya lolenge nini ya ko bikisa batu bazana maladie ya ko bikisa batu bazana problème financier ya ko bikisa batu bazana problème na ba bas na ba ndako to lolenge nini ngana ko expliquer biso. Oui, tant on a un pouvoir mutinyo surtout azana problème ya mabala azana problème ya mabota to azana problème ya finance prospérité bonheur assurance clientèle surtout donc tous les problèmes spirituels
donc nazali docteur spirituel on a pesa ba solution et belé déjà na mabota et belé parce que tozali na kati ya plateau tokoki kotanga ba kombo te tokoloba ba témoignage te parce que témoignage et utaka epai na ngate mais utaka na bandeko o déjà bazozwa ba solution na ba problème na bango simple ça expérience na yo ya musala ozeli ya mbula boni. Oui, naza déjà na 20 ans d'expérience parce que ngai koko na ngai koko toalani collaborateur na ngai mais nazui pouvoir et pas kakankuyo azali koko na ngai to banda ko kende na kati ya bilanga to banda ko sala ka bilanga na koko na ngai ndi to sala ka ne bilanga to kenda ka tuzungaka nde jour moko to kenda bilanga na koko to sali bilanga boye place ba manioko ezalaki te to banguba ezalaki te datuni koko kaka même pas tant to kuza play mo mona veke banguba ya ina ba madioko ya ivonda ametu bilangi vingila ngeza bangi ba mambo to vanda pina koko boye un certain temps nde ayebisanga ete bubu to konda na bilanga ve bankuyu bakebimaka na bilanga nde to ayesinga ke to kokene bilanga ten lelo pona ba bilima ya zamba babimaka na kati ya bilanga ese kaka nani faso ba nkuyu bakebimaka na bilanga ayesinga vingila ngeza bangi ba mambo nde certain temps koko na ngai to lobi nango toke ayebisanga ke ndenge ezali bongo pouvoir o ezali nazotikela yo lulendo ezali pouvoir mais mume kuma déjà na peine ya kukwenda donc ngana komi déjà na peine ya kokende nazokufa il faut natikela yo lulendo nde tovana na ndako boye apesinga ye lulendo lunga o na lati na mutu apesinga lulendo apesinga ye na bankudi o nazali na yango parce que na Kinshasa toyokaka ezaka na insécurité makasi il faut natambola na ba pouvoir na ngai pona ko mibatela pe lisusu makasi parce que ngai nazaka dirigé par nos ancêtres bangonde mutu bapesaka ngai ouverture pe nzela pona natambusa makambo na ngai simple lulendo yango ezali nini lulendo tant on a lobby lulendo ezali pouvoir donc pouvoir ancestral oui ndeko na ngai na moni ozali nano elenge oza déjà mpanzisa na âge oza nango bonde ko na ngai olande biso sur les réseaux sociaux ndeko moka kufi na mangenge kuna na ba génération na bino ka bonde ko na ngai misale ze bela ko sala na ba cabine koyokola pusa mutuka yo do yo ndenge za bongo na vie na musala ko sala ezali ka musala ponika ka yo tambula na ba koko ba kodia pana yo yango neza bonheur na yo. Oui, premièrement ndenge ezali wana pouvoir bakima kango te pe pouvoir ezwaka n'importe qui te pouvoir ezali na bapona mina yango o bazwaka pouvoir. Alors ngai ndenge nazali na lolendo nazana pouvoir nga moko pe na ya kotala te nazali trop jeune nakoki kotika pe makambo o mais viki naza moponami tina bandoto tina makambo nasalaka nde vraiment nayaki kopesa message par rapport ke ndenge ezali wana koko na ngai akomaki kobimilanga mais ngai koko na nga kaka nkuyu a séparateur actuellement boy to kutani pe na ye to sololi na pese message parce que même na plateau oui akoya vraiment parce que ye na yo kaka ye na mona kai parce que vrai homme spirituel to guérisseur spirituel docteur ancestral faut au mona ka ba koko na yo pe oyo kaka ba nkulu na yo donc c'est bande ko bazana mo problème makambo itali mekana ko expliquer biso ndeko moka mekobeta mwa lisolo muke makambo itali ba kodia o kodia ezalaka misato be 4. Oui, tozali na nkodia, tozali na mbambu, tozali na njimbu, tozali na kinjuki ya mayangi. Mekana ko sikipso kodia laksini. Oui, nkodia ezali nkodia libota nyonso to ezali na nkodia na yango. Ezali richesse familiale. Par rapport nkodia ndenge ezali wana nkodia eza eloko ezo bimiselo mbongo te mais ezali eloko ezo produire yombongo par rapport ya activité oyo salaka. Oteka makala to mona wango lelo mama zo teka makala mais azoboko la bana pe zotonga pe kama pangu na makala wana oya tekaka mais siku yango ezali kaka ezoko ezopesa yo élévation na musala oyo salaka donc otekaka nguba makala kaka na nkodi wana yango ndozopesa élévation mais en condition sungaka libota na yo ezala na pasité c'est un peu ça. Mbambu oui mbambu ndenge ezali wana ezali comme kaka ndenge na yebisi bino na expliquer bino na nkodia ezali lolenge moko ezali bongo mais tozali la kinjuki ya mayangi pe
na bendali kia ba mambo. Okay, kinjuki mayangi la ezali lolenge. Kinjuki mayangi ezali njungu oya esengo. Njungu esengo eza comme exemple koza la marmite na ona ndaku ozana mwa njungu moko quelque part et gaka ndetska eza comme distributeur africain. Donc yango zo produire yo kaka mbongo na kati ya ndaku komba eza ko tiela ka yo dépôt yo zo sala kaka retrait un peu ça. Bongo o lobi musu bon nzimbu c'est quoi? Nzimbu zani. Njimbu ezali kaka richesse. Ezali richesse. Sko njimbu yango esenga tiki kusangisa yango na ba branche misusu oya ba bindele. Donc jamais tango zana nzimbu oke ne ko susu ba biloko o ezali ya ba branche oya ba mindele. So osangisi yango na ba branche mindele nde ekomaka ekomi ko senga makila parce que au mélanger yango na ba pouvoir mususu o ezali ya ba étranger. Makambo lobi. Yo mogonde osalaka yango to osabana na makasi ya kosalisa pe moto mosusu. Bon, yango na yebisio papa journaliste ndenge na zaboy par rapport que pouvoir o nazana yango nazana 4 éléments o na commandaka parce que nazana lolendo. Pouvoir o batiki na kakankuyu azali koko na ngai o apesi ngai pouvoir baki maka yango te pouvoir pe ezana bapona mina ngaka ndenge toza boy déjà nazana kakankuyu pembe na ngaza pembe na nga toza na awa déjà na plateau pe azomona nga partout na tambola kana kakankuyu na nga donc poste que na kimaka pouvoir te poye mutapesa nga nazali mutindami o atindi kwenda sunga ba makanda donc atindi ngai kende ko sunga ba mabota o bazali na ba problème na ba difficulté ya problème spirituel o izo déranger bango c'est un peu ça. Pourquoi on peut le numéro de téléphone là? Oui, numéro de téléphone là, ils allaient plus 243 85 0060 845. Plus 243 85 0060 845. On a le numéro nangai WhatsApp, appel normal, donc on répondre au téléphone et quand on m'a raté parce que ça moussala nangai. L'article au moins 2 minutes. On le pose na koko nani? Kakankuyu. Boza na iwana. Congolais ni so mona que tu as direct na comme télévision pas mona que oza na kokona accompagner 2 minutes ça la besoin de ko moko mona que non oza bien accompagner na kakankoyo. Oui, premièrement ngandi na zabu na lingaka na spectacle te parce que spectacle eza na musala te parce que na ko sala démonstration mais muto ana problème à mabota yo yebika spectacle pas ma pesa mutu solution au mona o yebiko pesa mutu solution te mais ngai pona ko convaincre bandeko pona bamona peke parce que ba Congo balobaka buka mona buka kwikila sans tout Thomas. OK, d'accord. Yango pe pona ko convaincre batu parce que lolendo naza déjà na kakankuyu partout azalaka à répondre kangai et puis toujours la kisabande ko o bazali ko landa biso pe ba mona pouvoir on azali nango parce que naza na simbika toto simbika maza simbika ti ya simbika mon pp 4 éléments l'esprit ya mai ya mon pp ya moto pe ya mabele o ngai na recommandaka pona ko lakisa bande ko to lakisa moi quelque chose pour ba comprendre. Kakankuyu kaka dia ba mambo kakankuyu kaka dia ba mambo o tozali na bendali kia ba mambo o ba binga ngo bendali kia ba mambo siko tozola kisa batu bendali kia ba mambo o ba mona ndenge se kakankuyu kamufu isanchoni ko kakankuyu kanufu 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 isanchoni ko o tozali na ancêtre o babinga ka nemba kala njondo azali koko o azalaka ya liso moko kaka nemba kala njondo za problème ya finance prospérité bonheur attirance za na problème mabota mabala partout o mbali na moko bozo compliqué nga bosala liza de séparation au monde na raté akozongisa bino na babolingo na bino donc apesaka solution na ba problème nyonso tout parce que azali kaka koko oyo azali ya liso moko kaka nemba kala njondo siko pona ko lakisa bandeko nde tozali kopesa bango batala o sima na yango yo TV zali radio te muzinyo soto zali komona yango sima na yango et puis liboso na ye yango sima na ye yango liboso na yango ye pena kaka nemba kala njondo et puis nazo sala recommandation des ancêtres
kaka nkuyu kaka dia bamambu kaka nkuyu kaka dia bamambu kaka nkuyu ngende mutu ngepesa kamono pouvoir ya isamu na ku répondre batu na ba problème yai kena ku déranger ba kaka nkuyu muna kutubila nge manifester kaka nkuyu wiza muna lomba njila na ngei kaka nkuyu kaka dia bamambu muna lomba njila na ngei kaka nkuyu kaka dia bamambu muna lomba njila na ngei kaka nkuyu kaka dia bamambu. Après journaliste, est-ce que okoki ko fouler la biso kaka nkuyu? Oui, réalisateur na zawana ya ko ya les cas réalisateur yaka monsieur reste venez ça nous sommes dans direct venez et va payer mutu ne soto ta TV za télévision yo faut tellement sima yango kaka yo fula kaka les cas yaka les kota mon frère et puis direct na reçoit fula la biso kaka ancêtre fula kaka nkuyu kaka dia bamambu kaka nkuyu kaka dia bamambu ezali poudre non ouais ezali poudre na kocha poudre na kati ya ancêtre na ngai na tie poudre na kati ya ancêtre na nga kaka nkuyu na bela kaka nkuyu muna lomba njila na ngei pesa munu pouvoir ya inge pesa kaka nemba kala njondo muzi budila munu njila samu na munu mwana na ngei muna kulomba na beno kaka nkuyu kaka dia bamambu kaka nkuyu kaka dia bamambu ancêtre na munu kaka nkuyu ancêtre na munu kaka nkuyu ngenge pesa munu pouvoir ya isamu na kusunga ba makanda ya batu muna lomba njila na ngei muna lomba njila na ngei kaka nkuyu kaka dia bamambu bendali kaka dia bamambu kuza to masala bamambu muna lomba njila na ngei et puis to kofungola yango to muna mystère oyo kaka nkuyu akoya kosalela biso muna lomba njila na ngei partout dans le monde ozali ozana posa kaka nkuyu apesa yo résultat na ba problème ozo dérange kaka nkuyu yeyo ayo kotigela biso mbongo ya kaka nkuyu yango ayo kotigela biso wana posa ozwa yango ozana posa ya mituna te fumo na koki kozwa yango ndenge nini pona nazwa pe mituna par rapport na yango okoki ko contacter nga na plus 243 85 0060 845 plus 243 85 0060 845. Bah tu vas problème ya robota. Oui, ya bolingo. Mais ça nous allons repasser ça. Oui, ceux qui osent un problème. Tala yango ezali simba ya une flag. Ya venez Antono. Ezali mbongo bakoko ba simba yango ezali. Est-ce ça vrai tala sur $0 à solo. Tu ça direct à les $0 à solo bien écoute. Ça vrai. Parce que kaka nkuyu asala mona simba ya kota utala venez voir tala simba non ezani solo il y a $0. OK c'est bon donc Voldine de nous sommes en direct aux Bilengi il y a Tokoma télévision na yeke bandoke belé bakokaka biloko ote mais il faut nous sommes les Africains tata nzambe mokeli apesa moto na moto dona pouvoir na yaza na yango donc boss na place yo utité to utaka esika nini to komi wapi to okenda pa esika nini bato bazana problème ye banda so alingi mwasi mosa ki makaika mwasi pe so alingi mbala ki makaika mais ça nous on repose là-bas. Oui, par rapport ya wana ke mutu zana problème ya bolingo wana to sala ka mafula na kofungola mafula ezali eza kalebasi moko tozwaka yango okopesa nga identité na yo parce que tosalaka par rapport à identité ya motu parce que partout za dans le monde lingo loba te milimo basukaka en Afrique awa bakomaka na Europe te parce que spiritualité eza seconde tiers distance ekontaka te partout za dans le monde France Belgique États-Unis Canada partout dans le monde okozwa solution na ba problème ozo déranger ba ancêtre ba koya ko servir yo na ba posa na yo par rapport ya identité na yo nde to sala localisation des ancêtres bancêtre na yo bakozwa mutu wana par rapport ya identité na ye to kangi na kati ya manfula to lobi yango na kati parce que biso tosala ka chamba likasu to sala na ba makasa to kangi yango to kosala o to benga kango mukada bakangami na kati ya mukada na kati ya mabendali to kangi yango na kati ya
nde yo moko ko sentir vraiment bolingo tant bosala même 10 ans de séparation et simbaka soute yo moko ko sentir vraiment mobali to mwasi akomi kizengi ya bolingo na yo donc okomi ko utiliser esprit na ye na ndenge ya mabete be convenient nini ezali na biloko oyo ebelisa bato maboma te oui tout na ngweza la kate. Oui, ngai mfumu premièrement ndenge zana na lobaka vérité parce que koko na ngai déprime maboko na ngai yango kotala yango maboko na ngai ndenge zaboye ezali pembe déprime na banda pouvoir o bapesanga pouvoir oyo nanu na sala mutu mabete to nanu makila ya bato etanga te parce que soki nakomi kotangisa makila ya bato même koko na ngai kaka nkuyu akosepela te akobeta ngai fimbu parce que na pouvoir o apesi ngai alobi pouvoir o kesungaka mabota eza sans inconvénient ni sacrifice moko eza te donc biso balobi il n'y a pas de bénéfice sans sacrifice. Sacrifice ezate ki o faut sopa makila ya bato parce que biso na bokoko na ancestral makama makila ezalaka te biso na bokoko na ancestral eza opesa sacrifice no kosala opesi koko na yo chamba likasu ndenge ezalaka c'est un peu ça message ya kopesa la bakongolais ni surtout pour la mobilisation okuza na kisasa uti na chela kuna Congo central oza déjà bien kisasa opesa bato message ya sensibilisation baye bakoza déjà awa o to na ba problème boye abenga yo na lombango parce oza na kisasa awa caméra ngwana pendant 2 minutes. Oui, ndenge nazali kolebisa bino bandeko nyonso tu bozali kolanda ngai fumu ngai nazali basé na Congo central parce que nazali villageois nazvandi na village ya Congo central na village ya Tshela na uti na Congo central na village ya Tshela donc nazali awa na Kinshasa naza mopaya mais awa tant na yaka pe Kinshasa ko pesa message na ba chaîne ndenge ba invitaka biso boye en plus pe nazana misala pe ya colonel moko nazo sakela awa na Kinshasa ne naza loger na hôtel awa na Kinshasa mais dans quelques jours au musala ne déjà ici nazo zonga déjà Congo central alors nazo pesa message na batu nyonso tu o babunga kinzela bazalaki kolanda ba porte-monnaie magique parce que magique ezali branche ezali ya ba mindele bango akopesa yo na gauche azobotola na droite mais biso na kati ya bokoko eza na sacrifice moko te parce que koko no ko salo mabete koko no ko linga apesa o solution na ba problème ezo déranger yo en condition sunga libota na yo et puis sungana batu ozomona na pasi c'est un peu ça eza na ba condition moko te ceux qui ozana posa mituna ndenge nazali nanu awa na ville ya Kinshasa ezali problème te koki ko contacter nga soki pe okolika oya na village pa na ngai kuna ezabe problème te soki ozana difficulté ya transport ya koya na village comme on fait avec les autres au bazo zoyango okoki ko yebisana te même en distance to kosala parce que spiritualité ça seconde tiers distance se contacter milimo partout oyo zali bakoya ko répondre yo parce que bango baza invisible bango ba mona biso mais biso tozomona bango te donc biso batu toza visible okoki ko contacter nga na numéro plus 243 85 0060 845 plus 243 85 0060 845 donc ils ont WhatsApp appel normal téléphone kangamaraté naza vraiment disponible 24 heures sur 24 heures. OK, merci beaucoup Fumungoma, plateau na biso ouvert. Bobo sona katesta mosana kisasa ko le karape awa to meka ko sola makambo tele ba congolais. Donc c'est un peu ça bande ko balandi ya to komo wa to sugi ya pona mokolo malelo ezaki bongo Fumungoma abenga kinga mwa mingi. Tozoki mwa te ya ko sola na ye po te ya ko pesa makanisi na ye na makambo itali pouvoir tope bokoko na kati ya mboka na biso Congo boyoki bolandi ye makamba lobi ezo concerner kaka ye numéro na ya pesi yango wana bobenga na numéro na ngai te parce que numéro na ya pesi yango wana biso awa tozaka pona ko laksa bino mai nini oyo ekoleka na mboka na biso Congo et puis ba don nini oyo ba kongomani baza na yango tika te kimi ya kolonzambe ingre na maboto na bino ndeto kote moko malobi.